Ba mama alingi couleur ya pembe, mama alingi kitambala foulard mouchoir de tete ya pembe. Ya mibale, soko ya pembe te, okoki naloba mouchoir lokola oyo mama alati kuna rose. Ba rose ezali ebele, namoni kaka ye kuna, mais bazali ebele. Rose okangi motu no, Nzambe akosepela mingi mpo alingi yango. Nzambe asepelaka lisusu na kitambala ya bleu ciel. Matambala ya couleur wana misato nde ayebisaki ngai oyo ye Nzambe asepelaka soko mama moko alati na ntango ya kokumisa ye: ya pembe, ya rose, ya bleu ciel. Mama alati kitambala na ye ya pembe, ya rose to ya bleu ciel, alingi kokende kosambela, asili komilengela, abongisi makambo. Ça dépend ya heure. Soko losambo ezali ya butu, olalaki pongi, sika olamuki mpo ya kokumisa Nzambe, mais ntango okokende okutana yo na mobali oyo azali libanda to na mwasi oyo azali libanda, kaka na pongi wana otaki na yango, miso ekangemi boye, obimi kaka, osalaka yango eloko ya pongi, osalaka kosukola elongi, kolongola mpe na solo ezali na monoko, yebi monoko ekangemaki, bon, ezalaka na mwa, toyebi yango biso nyonso. Osukoli elongi, osukoli monoko, obongisi suki. Basi ezalaka mpasi mingi te, mpo soki azipi kitambala na ye, nana otala suki nini. Mais mobali, kobongisa mwa moke, bango baza na libandi, baza na yango malamu, problème ezali te. Donc oyo wana nde komilengele, okei epai ya mokonzi Nzambe sika kokumisa ye. Na milengeli esili, nalingi nakumisa Nzambe. Position nini ya kokumisa Nzambe? Na kotelema, na kovanda, na kolala, na kosala nini? Bana balamoki baye banso bakumisaka Nzambe kolala bazali na raison te. Kaka baye bazali malade, bango bakoki kokumisa Nzambe kolala. E maladie nini? Nzambe apesa exemple oyo oyo akoki kokumisa ye kolala soko azali malade. Il faut maladie na ye ezala na etat ya te soko bayi kopesa ye ti to biloko ya kolia, azala capable ya kovanda te mpo ya kolia. Oyo wana nde akoki kolala, puisque ata soki bayeli biloko, yaya tala biloko ya kolia, babi moyen ya kovanda ezali te, batieli esani penepene, alalaka, aliaka. Oyo wana akoki kosambela kolala, parce que nzoto na ye eza kopermettre. Mais yo na ndenge ozali, balobi na yo okende kosambela, okei, osukuli monoko solo, obongisi elongi, po etikali naino 10 minutes, olali na mbeto, papa alamisi yo: "Boni boni, tosambela?" "Merci, non." Oyo wana te. Lamuka, kamata baposition Nzambe alingaka. Position nini Nzambe alingi liboso ya baposition nyonso mpo ya kokumisa ye? À genoux, à genoux, mabolongo na se. Position ya yambo Nzambe alingaka, à genoux. Position ya mibale, soko moto akoki kozala à genoux te to azalaki à genoux mpe alembi kotelema, Nzambe andimi yango lokola otelemi mpo ya kokumisa ye. Soko otelemeki olembi to okoki kotelema te mpo ya état na yo, position ya misato, kovanda. Okoki kovanda mpe kokumisa Nzambe, condition kaka ozala oyo akoki kotelema te to otelemeki olembi. Oyo ya kolala, nauti koyebisa bino, kaka oyo na akozala na pasi ya makasi, akoki même kovanda mpo ya kolia biloko te, ye akoki kosambela kolala soko azali malade. Nzambe mpe ayebi te mwana na ye wana azali malade. À genoux, debout to assis, baposition mosusu ya maboko ezali. Nzambe alobi soko yo olingi kosenga ye eloko, ntango yo ozali koloba na ye, ofukami, otelemi to ovandi. Ntango osengaka biloko, osengaka boye. Représentant opesa ngai nano ata biki lelo. Tosalaka boye te. Mama nakoki kozwa ata bitano. Boye te. Kotanda maboko. Ofukama, oteleme to ovanda. Soko ozali koloba na Nzambe oyo akelaki yo, okotanda maboko boye. Osala lokola bato basusu te. Nakutaki mokolo mosusu naza koleka na nzela, bato baza kosambela. Ah, Nzambe na ngai! Non, boye te. Boye ntango tosengaka, okoki kosenga eh, naloba kuna mon cher Mbila. Ah, non, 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 non. Ndenge tosengaka boye. Position ya maboko mpo ya Nzambe. Yezu ndeko na biso, tosololaka na ye, tosengeka mpe ye lokola. Tokozala kaka na position yango. Molimo Mosantu, basantu, baanzelu ya Nzambe to bankoko ya biso balamu ya ekongelo bakenda, bazali kuna, toyebisaka bango mpe tosengaka lisalisi na bango, tokotanda maboko kaka boye. Kasi soko tolingi toloba na Mama Maria, tokosenga ye lisusu boye te, me tokokanga maboko boye mpe tokotia yango awa. Mopepe oyo ezali kobima na monoko na yo mpo ya mabondeli na yo ekoleka na songe ya misapi. Ntango ozali koloba, mopepe ezali kozwa songe ya misapi, ya misapi. Oyo nde kosenga epai ya Mama Maria oyo abotaki Yezu Kristu mpe akoma mama ya biso banso. Ba protestants, ba musulmans bazalaka scandalise soko bayoki biloko wana. Ah, ebale monge aza kosala nde catholique. Biloko nazoloba na bino ba catholique balakisaka ngai yango te. Nzambe ye moko. Tosi toyebi ba position, sikawa tokei kosambela. Kosambela nani? Natuni Nzambe ayebisa ngai tokosambela ndenge nini, alakisi ba position nyonso. Mpe tokosambela nani? Alobi kosambela tata mpe kosambela mama. Natuni Nzambe tata nani, mama nani? Alobi tata nde ngai Nzambe, mama nde mama Maria. Nayebisi ye ba protestants basambelaka mama Maria te. Alobi ezali erreur monene. E ba protestants nyonso bakoyoka yo babanda mpe kosambela mama Maria. Ba protestants boyo baye awa boyoki yango? Nalobi Nzambe tokoloba na yo nini? Ndenge nini? Tokobanda ndenge nini? Nzambe alobi soko olingi kosambela banda na losambo loye Yezu atikelaka bino, Tata wa biso. Mpo losambo wana, maloba manso oyo tolobaka na nsima, nyonso ezali regroupe kaka na Tata wa biso. Tata wa biso oyo tolobaka azali na likolo, oyo nkombo na ye esengeli ekumisama, bokonzi na ye toza kosenga yango eya, oyo ye alingi esalema na se lokola esalemaka na likolo. Tolobaka na ye mpe, pesa biso bilei ya mokolo na mokolo, limbisa mabe ma biso lokola biso tolimbisaka baninga, salisa biso tokweya na masenginya te, mpe bikisa biso na mabe nyonso. Maloba wana nyonso losambo seko. Eloko mosusu oyo okoloba nsima oyo ekozala dehors na yango ezali ezalaka. Alobi banda na yango. Nalobi me soko tokomi kosala kaka tata ya biso na Maria Losako, tokomi na biloko ya katolike. Bango balobaka kaka yango na yango. Ba protestant bayebisaka yo makambo ebele. Alobi wi, oyo wana ezali ebandeli ya nyonso. Soki osili kosala tata wa biso, esili. Nzambe asengi osala Maria Losako oyo bakatolike basalaka kuna epai ya bango, na yo mpe okosala. Ezali mpo ya bakatolike te, ezali Nzambe moto alingaki bakumisaka Mama Maria. Okoloba Maria Losako misato, soko mpe ntango ezali mingi te, okoki kosala ata Maria Losako moko. Soko Maria Losako esili, Nkembo, otondi Nzambe na nkembo na ye, na Yezu Mwana na ye, na Molimo Mosantu, nguya ya Nzambe. Soko yango esili, nde obandi sikawa koyebisa ye maye ozali na yango. Okoyebisa Nzambe nini? Okoyebisa Nzambe nyonso. Nalobi nyonso. Kobombela Nzambe eloko te. Ayebi d'abord, ayebi yango. Mais par principe, ye alingaka basenga ye kaka. Koyebisa na Nzambe Tata Mozalisi manso ozali na yango. Na ndenge nini? Osilisi Tata wa biso, osilisi Maria losako, osilisi nkembo na Tata na Mwana Molimo Santu. Okobanda liboso kotondo Nzambe, kopesa ye merci na ndenge ye abateli yo, merci na ndenge asungi yo, merci na nyonso ye asalaki. Okose souvenir na oyo nyonso Nzambe asalaki mpe otondi ye. Esoko esili, senga ye bolimbisi ya mabe na yo, na oyo oyebi na oyo oyebi te. Okoki koloba basusu uta akoti na lopango losantu asalaka lisusu lisumu te. Lokuta, basusu bazali awa asalaka lisusu lisumu te. Ata bongo, senga kaka bolimbisi. Peut-être masumu oyo ya yo ya kala naino elimbisami te. Ata mpe soki oyo ya yo moko elimbisama, makambo oyo baboti na yo basalaka na bankoko na yo, oyo etia yo malediction na nzoto, est-ce que esi elimbisama? Senga Nzambe lisusu bolimbisi ya masumu na yo nyonso, na oyo oyebi, na oyo oyebi lisusu te, na oyo osalaki, na oyo olobaki, na oyo okanisaki, alimbisa yo na yango. E soko esili, osili kosenga bolimbisi, osengi apetolo yo, asantisa yo, eh bien, yebisa Nzambe oyo ozali na yango. Mingi basambelaka na livre de prière. J'ai mon livre de prière. Non! Livre de prière, citoyen Manga asengeke na Nzambe, Nzambe ngai uta na ye na mokili nabotaka mbuma te. Ngai manga esengeli nabota lokola bamanga nyonso, balia mpe mbuma na ngai. Akomaki yango. Yo sikawa olingi mpasi na yo esila, yo okamati buku obandi otanga. Nzambe ngai nayaki na mokili mpo ya kobota mbuma. Bongo mbuma, eske makambo na yo ezali manga ya kobota mbuma to ezali makambo ya mpasi na yo? Lobo oyo ya yo eza na yango, manga alobaki oyo ya ye lokola ezali kobota mbuma te, alingi arepete kaka yango, akomaki yango. Bapriere ya kokomela bato bakoma mpo baninga batangaka, Nzambe alobi te ezali na ntina te. Moto na moto asengeke na ntango wana na ndenge ye azalaki na mikakatano na ye, azwaka oyo wana. Mais oyo ya yo na contexte na yo peut-être ezali ndenge moko te, alors senga oyo ya yo. Oyeba kosenga na Nzambe. Bana mibale bazali na ekole na Bandundu, oyo mosusu akomeli papa na ye, alobi tokomi na, na, na classe ya suka, toza koprepare examen d'etat. Bon, nalingi otindela ngai bapantoufle ya kitoko, otindela ngai chemise ya kitoko na pantalon ya kitoko. Mwana mosusu aza kuna Bandundu, ayebi kokoma français malamu, eh. Pesa ngai mokanda na yo. Ye olingi asenge tata na ye aya kokamata ye na kikwi, ye abandi kaka kokoma oyo nini na kokoma na kosilisa classe. Est-ce que akosilisa classe na mbula? Bon, mais abandi korepete kaka biloko wana. Papa na ye akoloba nini? Abi ayebi na ye mokanda te oyo to alambi akopiaki yango epai wapi? Loba oyo euti epai ya yo moko na motema na yo, nde maloba na yo, nde losambo na yo oyo okoyebisa Nzambe. Kokopie oyo baninga basalaki kaka soko vraiment situation ya yo no ya ye ezali ndenge moko. Ezali loka ya psaume. Mangomba oyo balobi basambelaka Nzambe, basambelaka mingi na Bible. Balobi okosambela